Okoki kozala mama oza sexy, okoki kozala mama nzoto no ezosepelisa yo. Moto moko adécourage yo te. O sport eza mpona bana mibali, o sport ekomisaka moto akemba, se makambo ya lokuta. Botala nde nazalaki libumu monene, nde libumu na ngai ekomi, libumu na ngai eza kokita. Nazocontrôle biloko ya kolia, nazosala baexercice na ngai, libumu na ngai ezokita. Et puis kosala sport, baexercice eza bien mpona santé na yo, eza koempêche yo na bamaladi ebele ebele, ozozala mpe en forme. Yaya, motu moko akosa yo te. Soki oza na temps ya kosala sport, sala sport. Soki oza na makoki ya kokende, sala salle de sport. Soki oza na makoki ya kosala te, sala sport na yo na ndako, contrôle biloko no ya kolia. Tu peux être maman, tu es belle. Tu peux être maman, tu es sexy. Tu peux être maman, nzoto no ezosepelisa yo. Motu moko taloba no sport ekomisaka moto ekemba, sport ekomisaka okola mwana mobali, lokuta. Yo kosala sport mpo kemba te, okosala sport mpo ozala en forme, mpo soki olati elamba ezosepelisa yo, soki otali na kitalatala ozosepela na oyo ozomona. Soki nga ndeko na bino Leticia nakondi boye na perdre kilo, nakomi mpe kosala sport, yo mpo okoki kosala. Eza nango magie te. Bana membre, bamama, boya na YouTube, bandeko na bino ko Mama Fritiris na besoin na bino kuna. Balisolo baoyo mpe bala masolo, batindela ngai.